Bandeko, alléluia. Moninga ya tango ya pasi pe ya bisengo. Atika kabiso te. Ezala na pasi ya zali. Ezalo bengi ete ayaka ye moko. Basali yo operation na hôpital avou liye fo ya ya aye. Batuba lingaka yete baboyi kotanga meme kombo na ye. Ne ya lingi kaka bato. Moninga ya tango ya pasi pe ya bisengo. Papa, tu ebi moninga ya tango ya pasi pe ya bisengo. Zali. Nzambe te papa. E bon mon ami. Mukinza. Eh papa yo yo ka te. Yo ka te pe.